tozali kosenga to batela bazamba na biso po na venir ya baimboka ya bana na biso mai pe ko batela mabele pe ko sunga bana kotanga soki lelo naza ko parvenir ko loba mo français ba professeur bazali baza ko bima a parti ya mboka na ndeba mboka na biso ba batela ki mboka na biso. For many decades now, when it comes to conservation, there's been this misguided idea that human needs and the environment's needs are in total opposition to one another. But that kind of thinking fails to take into account the difference between the mass consumer culture we have in the global north and more modest subsistence lifestyles that you see in the south or in rainforest communities in the Congo Basin, for example. When you speak with communities in the Congo Basin rainforest, you will soon understand how much they value their environment and how much they have nurtured it for generations. And that's precisely because they are the people who most depend on these resources for their livelihoods. Makambo wana ko leka pamba eko salima lisusu te awa bakata kabilanga te ezali esika moko ezali sacré awa bana mike bakotaka awa te banzete oyo ko yakomeka omoni bino moko boni mke mboka ezaka pembeni awa omoni abakati eloko moko te ko yakoluka soki omoni okwa ba papi mwa nzete kuna wana ezaka kakisi po ya kosalisa ba malade na biso musoto belaka. Et chez les Basengele, la forêt, c'est la vie. On ne peut pas répéter, c'est la pharmacie, c'est la banque, c'est l'hôpital, c'est tout, c'est vraiment la vie.